Mbutuke no mbote Mfumu Soki bato na mokili babungisi bomoto bwa bango, bakokoma bawumbu mpe bakozanga lokumu ya bomoto. Mpo te babike kosengela Mobikisi na bango ye moko abotama. Lokola bayindo, tobungisaki bomoto na bizaleli na biso. Yango esengaki mokolo ya libwa sanza ya misato na mobu nkoto yoko nkama mwambe na. mokonzi. Biso lisanga lya bakengi Nselele na mabele ya Mongo Kongo na etuka ya Kiwachomba tosili bongo kotondisama na esengo ya komona lisusu elongi ya Tata Mokeli, bizaleli ya kibotata Mokeli na nzela na bino Fumu Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola Tinu Nzaku ne Vunda Diavunda Vutula Vunda Voku Vundi Diku Wai Batuma Kuni ye Masa Kuni ye Nzimbu Masa Lengi Mokobi misala mya Mfumu Kimbangu Solo Mokonzi na mokolo mwa lelo tosili bongo kozwama kandu mwa minei na sanza ya sambo na mobu 135 oyo esili bongo kobalana lisusu na mbotama ya Mfumu Kimbangu mpe lisusu mbotama na bino Mfumu Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola. Nde lisusu biso ya bino bana tosili bongo kotondisama na esengo, pamba te tosili bongo kozwa longengo ya Tata Mokeli, bomoi ya malonga na nzela na bino Mfumu Nkusu. Nde na bongo biso ya bino bana bakengi Nselele toye lisusu liboso na bino na ntina bongo ya kotombela bino mbotama elamu na nkombo ya Mfumu Kimbangu. Mpe lisusu totombeli bino boyei bolamu na nkombo ya Mfumu Kimbangu. Nziku. Lelo tozali kosepela bongo mbotama ya Mfumu Kimbangu. Ezwi mpe mwa ntango misongi ya nzila mosika ya bana. Yambo naino tokenda ata na motuna moko, nakoya na bino komona lisusu bana nsima ya basanza nakobalana mokolo yango ya mbotama ya Mfumu Kimbangu. Ba impression na bino, ba sentiment na bino eza elongi mokali? Matondo mingi. Lokola mbotama ya Mfumu Kimbangu ezali mopepe mpe ntango ya sika mpo na biso bayindo, komona lisusu bana babundi, bantoma baye banso baza koyika mpiko mpo ete tolonga etumba. Soki botuni impression na biso, esengo mpe sai, kasi mpe ezali. Misungi ya nzila, mokolo ya mbotama ya Mfumu Kimbangu lelo, bayindo basimba nini yambo tokóma mpe na mokolo na ino ya mbotama na bino? Kasi 9 mars Mfumu Kimbangu babotami epai ya bayindo, nini ezali lokola leçon to nini tokoki mpenza kosimba? Soki oyo azalaki na mokili ya molimo azalaki koyokama na koyoka ete Kimbangu fula mwana lele, azalaki kosekisa. Sikoyo ntango molimo wana emonani sikoyo na kati ya nzoto ya tata koyela na Nengo ya Lwezi, mwana wana abotami, bapesi nkombo ya molimo oyo wana ezalaki kosekwisa, kobikisa. Elingi koloba nini? Lisekwa nde eyaki epai ya bayindo na mokolo wana. Soki ezali na motindo wana, toloba bayindo basepela yambo lisekwa yango, bayamba lisekwa yango, bayamba mbotama yango na esengo mpe nsai, mpo ete bango nde bayindo babotamaki ya sika na mokolo wana, bango nde bayindo basekwaka na mokolo wana, bango nde bayindo bakomaka bato na mokolo wana. Matondo na esongi ya nzila. Nsima ya lobi to lobi nsima ya lelo ezali mbotama na bino. Toyebi te bakobi bongo misala ya 1921. Nini lisusu bokoki koloba na bandeko bazwi libaku ya kolanda biso mokolo mwa lelo? Matondo mingi. Tokoloba kaka ete baye bazwi libaku ya komona, kokutana, kozala na mokobi ya misala, bayika mpiko, basunga mokobi ya misala, baya tosimba na loboko na loboko, tobunda etumba mpo ete maye Mfumu Kimbangu bayelaki na mokolo mwa libwa na sanza ya misato na mobu 1989 oyo batelemelaki. Na mobu nkoto yoko nkama libwa na tuku mibale na moko, 1921, maye wana lokola ezali te yango wana biso mokobi toye kolakisa epai ya bayindo, tokoloba nini na bayindo? Tosimba na loboko na loboko mpo ete na eleko ya mokobi, elingi koloba biso banso tozala bakobi ya maye wana mpo ete emonana mpe ebikisa bayindo, ezongisa biso bakulutu na esika na biso oyo tozalaka, mokili mobimba ebanga mpe etosa biso. Motuna moko mpo na bosukisi ya curiosite na molato ya Nesonge Nzila, bandeko misato eteni eh, lokola mwana abatelami eh, toyebi te soko na sanza soko na, na se ya, ya motondo ya nzete toyebi te elingi kolimbola nini na eleko ye tokomi? Na eleko tokomi, bambemba bazali koanonse to kolakisa koya, ezosenga mbasi wana abatelama, asungama mpo ete ayei epai na bino baye bokutami na mbotama wana. Tika ete bozala basungi ya yambo, babateli, mpo ete mwana wana akola. Matondo. Matondo mingi na Tufia okiti. Okati ya kilongo ya tata Mukusu Kiambu Nzampanda na Ngola. Oyo bazali bongo le representant legal et chef spirituel ya religion africaine Vuvamu, bazali bongo renovateur, mokobi misala, president ya ba ngunza pe ba nganga ngunza banso kati na confession religieuse africaine. Bazali bongo mokobi misala ya 1921 Tinu Nsaku ne Vunda. Tokotuna bongo na bato, Eske esengo ezali ya koyamba mokonzi? Eske esengo ezali ya koyamba lensongi ya nzila? Poko makasi mpe biyeki yeki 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 yeki. Ya solo mokonzi, bisengo nyonso oyo bosili bongo komona ezali mpo ete bana na bino nsima ya ntango molai Batondisami na esengo mpe sai ya koyamba bongo bino na mbanza kiwa-ntomba mpe ya koyamba bongo bino na kati ya kilongo ya Tata. Mokonzi, na kotala nguya mpe nkembo oyo bokoti na yango na kilongo ya Tata, esosolisi biso mpo na nini na ecole primaire bobimaka premier de la classe na 100 pour cent. Ezalaka mpo ete Tata Mokeli amonisaka dejà bilembo. Tango bokotelema mpo bosala mosala ya balo, bokozala na moto mpe bopeto ya 100 pour 100 oyo bokosilisela mokili monguna mpe bokotikela biso bakitani na bino. Moto wana bokotikela biso bakitani na bino, yango wana nde ekosala ete Tobatela mokokoli ya bosolo ya Tata Mokeli kino ekokende bongo mokili. Mokonzi, totondisami na esengo makasi ya koyamba bino na kati ya kilongo ya Tata. Na nkombo ya babundi banso, totombeli na bino yambo boyei bolamu na kati ya kilongo ya Tata. Mpe bongo Mbanza Kiwa Ntomba atombeli na bino lisusu boyei bolamu na Mbanza Kiwa Ntomba na botosi nionso mpe nkembo nionso Mokonzi, moye tosengeli nango epai na bino, tokosenga na bino soki bokoki kozwa bisika ya bofandi. Matondo mingi wana tokotika bongo esika na mvundi ya mamo elongo na libota soki bakoki kozwa bisika ya bofandi. Kaka na botosi wana tokotika esika na mvundi ya Felika ya kati elongo elongo na mvundi molandi ya Felika ya kati Relo Congo foi. Tokotika esika na mvundiati ya Congo mpe bongo ba charges nationaux elongo na baloni matweki ya Mvuniati, esika na mvuni ya Biziunga, ba charges ya Biziunga elongo na baloni matweki ya Biziunga, esika na bivunda ya Mfumu Kimbangu, banganga ngunza mpe bangunza ya Mfumu Kimbangu, esika na banengwa ya banganga ngunza, Esika na ndako ya mosala ya Nesongi ya Nzila, esika na bilandi ya Mfumu Kimbangu, ba nkumu, ba CGK ya Mfumu Kimbangu, bakambi mpe nkangu nionso ya Mfumu Kimbangu, tozwi bongo bisika ya bofandi. Balongo ke! Balongo ke! Alelo! Vuvangu! Nguya Mfumu Kimbangu! Nguya elukula malau! Balongo ke! Tokomi bongo kobelema na tango yango. Moto na moto abongisa bongo ekomeli na ye, buku na ye, to mpe eteni oyo bango balengelaki mpo na koyoka. Moto na moto auti na mboka na ye, na lovila na ye, na ekolo na ye. Bakatisi bibale, bazamba mpe bisobe, baye na mikumba mpe bamikakatano na bango. Basusu nde baza wana baliaki te mpo bayaka. Basusu bayaki makolo. Basusu baza na bokono, balobi te. Lokola Nsaku ne Vunda akoya koyangela bongo na Mongo Kongo, tokoma, toyoka, mpo ete elikya ezali ete Tata Mokeli lokola basalaka kati na Nsaku ne Vunda, nionso oyo ya bango ekotikala epai na bino, kimia mpe mapamboli ya Tata Mokeli, yango nde bakozonga na yango. Na yango, mokonzi, tokosenga na bino, soki bansalisi bakoki komilengela, bapesa bino bilobeli, ata na ya kofanda, ata na ya koetelema, kaka lolenge Tata Mokeli alingeli ekokisama. Mokonzi, na botosi nyonso, bozwa maloba. Balongo nke. Balongo nke. Balongo nke. Mona kituka banzala mpanda ekiteleki na mbuba mona. Mona kituka banzala mpanda ekiteleki na mbuba mona. Mona kituka banzala mpanda ekiteleki na mbuba mona. Yenge kino. Yenge kino. Lisusu yenge kino. Topesa na bayenge. Matondo. Matondo mingi na Tata Mokeli wa bikelamo binso. Baye bapesi biso lisusu ntango mpe pema, lokola mpe bomoi, kobanda eyaka biso na mokili oyo tee kino tokozonga na bolekelaka na mokolo mwa lelo. Matondo mingi na bango mei Mfumu Kimbangu. Baye balataka nzoto ya mosuni koya epai na biso mpo ete biso bayindo, lokola tozangaka Mobikisi, lokola tozangaka koyeba nzela ya mokili na biso, tokoka lisusu kozwa Mobikisi lokola baloposo mosusu, tokoka lisusu komona nzela Oyo ekokumba biso na mokili na biso, mokili ya kimia, mokili ya bozwi, mokili ya ntombwa, mokili ya bokonzi, mokili ya bonkumu, mokili ya botata mokeli, mokili oyo tokozalela lisusu bakulutu mpe baye tokotosama na molongo mobimba. Bino, biso baye tozalaki enyateli lobi, lelo toza koleka na elekeli mpo tokende kovanda na ngbende ya bokonzi. Na ba lolingo wana oyo bazozongisela biso lokumu, bomoto, botata mokeli na biso, tokoloba nini mpo na Mfumu Kimbangu? Solo bakoki na lokumu solo. Ingeta. Matondo. Ah, na Ameriki bayebi te. Afrika mobimba, mokili mobimba. Matondo, matondo, matondo. Matondo mingi na Yaya Kimpa Vita baye bandimaki bazika elongo na mwana mpo na kolakisa biso ete nzoto oyo ekozalaka kaka na ntina soki bonsomi bozali. Soki bonsomi bozali te, nzoto eza na ntina te. Solo mpenza, na koyebaka likambo ya motindo wana, na komikabaka mbeka na balolenge oyo wana, oyo ekosala lelo ete kobanda ntango wana ya Kimpa Vita lokumu se na lokumu mpo alobaki ete nzoto oyo putulu ya pamba, kasi solo ebatelama. Ntango tokota na etumba, biso mpe toloba nzoto oyo putulu ya pamba, kasi solo ebatelama, mpo yango nde eza na kati ya bomoi. Bongo mpo na ya na biso tokoloba nini? Mbanza Kongo, Afrika mobimba. Na Amerique, molongo mobimba. Matondo, matondo, matondo. Matondo mingi na banongo na biso banso bamikabaki mbeka Mpo ete biso, ntango tokokota na etumba ya bonsomi, soki tomoni bonsomi te, ekokota biso na etumba, bango bazala ndakisa oyo biso tokolanda. Na bongo tokoloba balongo na biso bakoki na lokumu. Matondo. Matondo. Matondo mingi na bakoko na biso. Baye balekelaki biso liboso, mpo ete kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki lobi. Babatelaki baboti na biso, oyo bango na tango na bango babateli biso, biso mpe tobatela bana na biso na bana ya bana na biso, bakoba kobatelana tee ezangi suka mpo ete loposo moindo elimwa te na mokili oyo. Tokoloba bongo na baye banso balekelaki biso liboso mpe bakoko na biso bakoki mpe na ya bango lokumu. Matondo. Matondo mingi na makukwa, mandandani, Bambasi, banganga-ngunza, bangunza, bilangi, bakambi banso, banengwa ya banganga-ngunza, banso banso ba biselele bikula ya efuta, bino banso babundi mpe babiangami ba biso ba mokolo mwa lelo, oyo babotami lelo, oyo tokolobela ete Bobotami mpo bozala na biso tokola na bino, kasi ezala te tobotamaka motango boye totikala motango boye. Na biso banso, nsima ya bozongiseli bino banso matondo mpo na lolenge loye tosangani toza bomoko mpo na kobunda etumba ya lobiko ya loposo moindo, tozongiseli bino banso matondo na boyanoli bongo na mbela na biso ya mokolo mwa lelo. Lelo ezali mokolo mwa zomi nkandu oyo esukisi bopemi bwa yambo ya sanza ya sambo na elekeli ya kianzu to na eleko ya kianzu na mobu 135 oyo ebalani na manaka ya bapaya mwa zomi ya sanza ya misato, mpo nkandu na biso eza ya mine na manaka ya bapaya zomi yenga, mpo bavutuka babosanaka yenga na manaka bapaya yenga mwa zomi. Ah, matondo. Oyo ya sanza ya misato eh? na mobu nkoto ibale na tuku mibale na mine. Ah. Oyo biso tozali kokundola bongo boyei bwa Mfumu Kimbangu. Tokundoli yango lelo na mwa zomi kasi ezalaki lobi mwa libwa. Bongo, lobi bino bokundolaki yango na bilongo mpe botambolaki mpo na kolamusa makanisi ya bayindo. Lelo nde toye kosangana na Mongo Kongo mpo tosolola na koko mobange ya suka mboka awutaki Sobanza aye kokutana Matondo mingi. Nde bongo, na lolenge loye boyanoli mpo na tokutana tosolola, totombeli banso boyei bolamu. Matondo mingi na biso banso. Mokolo mwa lelo, tozwela yango na mokolo ya libwa. Mokolo yango, na mboka Nkamba, Nengwa Luezi, molongani ya tata Kuyela, kuna na Nkamba, nde mokolo na bango ezalaki ya kokitisa. Kasi yambo ezalaki ete na biteni oyo wana ya ancien royaume Kongo, oyo atako bakabolaki yango na conference ya Berlin, Kasi na mopepe ya kozalela kaka oyo wana, mopepe moko eyaki kosala ete yambo ya mbotama ya Mfumu Kimbangu, phenomène moko ebotamaki ete tango nionso mwasi aza na zemi eke ake kobota, surtout soki aboti mort ne, bakokende kokunda te. To mama aboti akufi bakokunda te. Bazalaki mopepe moko eyelaki bango baza kobelela bakozwa maputa bakozwa makasa babandi kobelela kopupola ebembe kimbangu fula mwana lele kimbangu fula mwana lele kimbangu fula mwana ndenge baza kosala bongo mopepe moko ekouta na moniele ye kaka boye eleki wu soki mopepe wana kaka eleki Mwana wana alamuki to mama wana alamuki? Balongo nke phenomène bazobelela mopepe wana molimo ya Kimbangu oyo koya kokoma molimo ya Mfumu Kimbangu mpo kuna epai tata mokeli bamisalelaki Mfumu Kimbangu, bamisalelaki bandongo. Sikoyo Na mokolo wana ya libwa ya sanza ya misato, tongo etani, kuna na mboka Nkamba, mwa ngonga batala ba mbemba libwa bazotambola na kati ya mboka. Batamboli te bakei koleka likolo ya ndako ya tata Kuyela. Bon, eza likambo ya kokamwa balobi eh, likambo nini oyo bambemba oyo bazotambolela nini bambemba oyo bambemba bakei mwa ngonga na ngonga baye lisusu batamboli batamboli soki batamboli bakei lisusu Likolo ya ndako ya tata Kuyela, babi eh, enki mambo mo enki mambo mo ndo likambo nini oyo biso tozomona na mboka na biso. Bakomi na ngonga ya nzanga lisusu bambemba wana ba aigle mbemba libwa baye batamboli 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 kaka ndenge bango bazali kotambola Kaka ndenge bazali kotambola na kobaluka-baluka, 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 kobaluka-baluka. Ee, kala te bayoka kaka ndenge Alwezi hein? Abengi mwa bandeko misa bayokaka Atala masibi mamonika e. Abandombe luyangalala. Balongo nke bato baye banengwa babandi kobina kosepela balengeli mwana ba aigle mpe basilisi mosala na bango bakende nengwa lwezi aboti mwana ya mobali basepeli ah. Ekanze mwane mwana masivi eh? Mwana mangitu kuna eh? Donc mwana ya makamwisi eh? Mwana oyo aza lokola bana nyonso te, bokoya na ye ba aigle nano baye koannonce ke bino na mboka Nkamba makambo minene eyeli bino, ebongisami mpo na bino. Bayindo ya ngambo mosusu bayebi te, me ya Nkamba bamonaki bongo, bango nde batemoin bamonaki kolala kolamuka mwa mikolo bapesa kombo hein? Tata Kuyela ayambi kombo ya mwana, bokopesa mwana oyo kombo Kimbangu. Mbangu di mpika ya swekana, mozipoli ya maye mabombama. Balongo nke. Siko tovanda totala. Lobi azalaki molimo, bazalaki kobelela ye kaka na molimo. Lelo epai ya tata Kuyela na Nengwa Lwezi, molimo oyo aye abotami mwana ya moto. Likambo to likambo te bandeko. Etango kaka mwana wana abotami, phénomène wana ediminue. Ediminue mpo na nini? Mpo sikoyo akokoba ne kosala, mpo nzoto eza nanu moke. Bomoni? Nde azoya kosala, kasi akomi aye, atali nzoto avandi, azongi. Mwana ya makamwisi. Mwana ya makamwisi. Na ntango yango wana, bandeko ya Nkamba mpe nzinganzinga bayebi ke mwana moko abotami kuna, bapesi ye nkombo ya Kimbangu. Me bacontemporain bazalaka na badifficulté, et surtout lokola christianisme ezalelaki bango kuna. Basusu bayebi kende Ndianga Ngumba azalaki koteya biso bayindo mobikisi na biso akoya keyaki mpavita alakaka balongo nke me basusu mpe oyo milimo mabe elataka bango. Mpo na nini ye koyela akende opesa mwana ne kombo Kimbangu? Mpo ayokaka kaka ke Kimbangu fula mwana, bongo ye fa apesaka. Tuna bayebisa tozela mwana akola oyeba mpo na nini bapesaka ye kombo ya Kimbangu fula mwana Kimbangu mbangu dimfika asweka balongo nke toyemba na esengo biso lelo nsima ya koyeba mai malekaki na mboka Nkamba. Mpo Mfumu Kimbangu ntango babotami bakoli bazokola na baninga bazokola na baninga tokosolola mbotama na ntina mbotama, kasi akoli mpe na baninga. Tozwaka liteya. Mfumu Kimbangu abotami mwana, me na molimo aza mokolo mpe aza mokonzi. Aye na mission mpo na biso bayebi, me azokola na baninga. Apasoli ndika, ndika ya kopola. Kopola ya ndika potopoto wana eke kozwa na nzoto oyo ya tata Kumpenda. Tata Kumpenda anyongi, ayoki nkele. Mfumu Kimbangu alongoli potopoto wana, aniki yango na maboko to apangusi yango na maboko na ye, ndika ezongi ya sika oyo tobandaki kobenga na bomwana ndika ya poto. Bapesi tata Kumpenda le asepeli mpe akamwe. Abeti masolo, mais ntina ya kobongola ndika ya kopola ekoma ndika ya malamu wana basosoli te. Omoni? Balongo nke. Mokolo mosusu bazosakana na baninga, bazozwa kaka masala, ndeka kozwa masala soso, bazozwa bazofula. Kasi Mfumu Kimbangu ntango azwi oyo ya ye, afuli. Lisala ndenge ezomata ekomi ndeke ndeke akimi. Baninga bamoni. Bazotuna te, mais ndenge nini tozomona makambo ya boye epai na yo? Lokola aza moninga, bopasolaki bandika lobi, bosakanaki kaka bongo. Te 1921 wana masolo ekozala le 6 avril, kasi tozwi 1921, elingi koloba kobanda le 9 mars 1889 ti 1921. Mfumu Kimbangu na mibu 32 azokende kolanda kokota na 33, atelemi epai ya bayindo, atelemi epai ya bayindo. Kotelema na bango, abandeli na miracle. Ndenge bato ya tondo azobela, akoti koma, bato bazozela liwa, Mfumu Kimbangu akeyi, asimbi ndenge ya tondo, alobi na ye sasuka mulendo ya tata mpungu tulendo. Ndenge ya tondo alamuki, azongi nzoto makasi. Molimo ezalaka kobikisa bato na mokili ya molimo, alati nzoto ya mosuni, abanda mosala, abandi kobikisa bato. Bozolanda? Donc ntango azalaki na molimo, azalaki kobikisa sans présence physique. Mais sikoyo alati nzoto ya mosuni, abandi mpo alakisa te oyo bozalaki kobelela ngai oyo bongele meso naye kolata nzoto ya mosuni, amilakisi, amimonani nde kolanda ndenge adina akufi. Bazalaki koya ne na Nkamba na nzela akufi, basusu balobi tozonga, basusu balobi tokoba kaka. Bakomi kuna, Mfumu Kimbangu asekwisi ye. Sango etamboli, sango etamboli bamboka nyonso, bato ya maladi na balolenge nyonso bayaki epai ya Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu azali kobikisa bango, kasi asukelaki na kobikisa bango te. Mfumu Kimbangu akomaki koteya, koteya. Mais sikoyo babebisi ya sango ya Mfumu Kimbangu basala nini? Balingaka kolobela mateya ya Mfumu Kimbangu te, balobelaka kaka miracle ya Mfumu Kimbangu. Omoni? Mpo na nini? Mpo soki bateyi bino mateya ya Mfumu Kimbangu, bokoyeba mosala oyo Mfumu Kimbangu ayaki kosala. Mpo na eteni moko, ntango Mfumu Kimbangu basambaki, basambisi bango, balobi il a interprete la Bible de sa façon. Hein? Na baloyembo, na bamateya, na balolenge nyonso, adesignaki mundele ennemi abominable. Bongo, ete Mfumu Kimbangu alobaki, Temple ya sika ekotongama, mpe Nzambe ya sika akoya oyo bayindo bakosambela, Nzambe ya bakoko na na bango. Wana mateya ya Mfumu Kimbangu. Omoni? Me mateya wana balobelaka yango te. Na maye wana, biso na tango na biso lelo, Lokola Mfumu Kimbangu atelemi na 1921, soki totali ete bana Israël na Egypte basalaki 430 ans, ete kobanda Nzinga Nkuwu na 1491 ti 1921 epesi biso 430 ans, elingi koloba soki tosilisi kofuta niongo mpo mobikisi na biso aya, nde bongo tondimi biso lokola Mfumu Kimbangu bazali bango bango moko nano bato batelemaki na ntango wana, bango nde mobikisi ya biso bayindo mpo baye na ntango oyo bowumbu esili. Soki yo oyebi noko na yo Koko na yo. Oh tata leki na biso, oh nani na biso atelemaki mpe na 1921. Eh eh, wana atelemi mosungi ya lobiko ya bayindo, kasi koko na bino, noko na bino en dehors ya Mfumu Kimbangu aza mobikisi te. Mpo Mobikisi ayaki na nkombo ne mobimba. D'ailleurs, ntango basambisaki ye, bazosambisa bango batuni, Es-tu le Mvuluzi? Hein? Le sauveur alobi ngeta, tu as ressuscité les morts, osekwisaki bakufi. Alobi nasekwisaki na nguya ya nani? Alobi na nguya ya tata mpungu ingeta. Bolanda te ba histoire falsifiée. Eh. Po mundele asalaki mayele nyonso a récupérer bana ya Mfumu Kimbangu ake na bango na colonie scolaire kuna na Boma. Po asala na bango nini? Obomi tata obatela bana sifo olongola bango minu na manzaka hein? Bo complique sikoyo makambo ya bayindo me lokuta bobosana eke Mfumu Kimbangu asalaki deja ntumpa na mbanza nsanda asi atiaki deja otangisaka ye. Yango wana bino na ntango oyo, bino na ntango oyo, na 1921 bato ya ntango wana bamonaki yango, bango bamonaki, basosolaki mpenza te. Sikoyo bino na ntango oyo, lokola bososoli ete Mfumu Kimbangu nde mobikisi na biso oyo ayaki na 1921 nsima ya 430 ans, nde bozwi bisengo Oyo ba mama na ba pupolelaki maputa, ba kembelaki mwana wana, bo recuperer yango po bolakisa yango lelo na bayindo banso. Bongo? Yango wana na ngonga oyo, tala bisengo boza nango, bozo bozo kembela kobotama wana na Mbanza Nkamba. Biso kuna na likolo bazali. Matondo tovandi banso. Tovandi. Kobanda Mfumu Kimbangu babotama 135 ans. Kobanda Mfumu Kimbangu kobanda Mfumu Kimbangu batelema siko mpo na kobikisa bayindo 103 ans. Le 6 avril 103 ans. Kasi na 103 ans balongo nke mpo tosolola malamu, bopesi biso nzela tomeka kovanda mwa moke. Matondo mingi na nzela tokoki kovanda. Balongo nke 103 ans Congo rdc bayebi kombo ya Mfumu Kimbangu kasi bayebi mosala ya Mfumu Kimbangu te. Bayebi te ayelaki nini. Ezali pasi mingi batata banengwa kozala contemporain. Uh, biso Bayindo pe biso ba vutuka, biso ba congolais tozali na ngambo monene pe charge monene. Pona nini? Tata mokeli wa bikelamo binso na kati na eteni ya Afrika mobimba, mabele kaka oyo emonanaki ete Mobikisi asengeli abotamela, mabele ya eteni ya Congo, babengi Congo na Conference de Berlin, me na mboka Nkamba. Oyo eza na Kongo central mpe eza na kati ya Kongo mpe na kati ya Afrique. E na kolikya ntango Mfumu Kimbangu batelemi na 1921 na Amerique, Marcus Garvey atelemi ye mpo na koyebisa bayindo ntango na biso ekoki tozonga na Afrique. Awa Mfumu Kimbangu alobi tango na biso ekoki totelema po tobika. Bandeko, soki ti lelo mundele aza nanu kolesa biso kisuka ya dindon, kolatisa biso sous-vetement na ye, kozwa ba dirigeants na biso lokola ba gerants ya ba boutiques na bango, Biso bayindo tokoba kolulaka bango, tomona bango lokola ba nzambe, tomonaka bango lokola soki bango bazali te bomoi ezali te. Na nini? Mpo na nini tii lelo 103 ans? Kopamba te moto moyindo azalaki façonne selon mundele. Babomi ba kulutu, bazwi bana mike, batangisi bango na ba kelasi. Mateya nyoso bayindo bake kotanga ba kelasi ezali mpo bakoba mpo bakoma bazoba ya mindele. Eteyelo ya mundele ekoki kopesa biso mayele te tokokana na mundele. Preuve! Depuis ba ecole wana ebanda ti lelo bokoki koyebisa nga na domaine nini oyo totangeli ba kelasi tokokani na mundele ezali? Eza te. Alors soki ezali te ecole ya bongo ekozali ecole ya kokoba kotangela pe tokoba kotangela na système oyo atiaki te fo tobongola. Yango wana ebele bazo sosola te bazo loba eh soki to vutuki eh kuna toko sala nini toko lia nini mais bomoi nanu ezalaka nango kaka na mayi na bileyi na mupepe soki ozo pema ozo lia omeli mayi kasi oko vivre tant que mutu mutu ayaki te po balesa ye mutu ayaka te po babokola ye. Yango wana bomoni bandeko na ngai, le 9 mars oyo tozokundola lelo le 10 mars, biso na bino tozalela yango na bososoli mpo ete ntango Mfumu Kimbangu baye. Mfumu Kimbangu bazali bo tata mokeli epayi na biso. Baye epa na biso mpo balakisa biso bo tata mokeli oyo tobungisaki. Lokola bango bakutanaki na mikakatano makasi oyo bakutanaki na yango, nde bongo bandimaki kokaba nzoto epai ya monguna, kasi balobi na Mbanza Nsanda, motangisi akoya mpo atangisa. Tolakisa bino botata mokeli. Bandeko na ngai, bandeko na nga oyo bozolanda nga na kati ya Mfumu Kimbangu mpe na message oyo, bozali na tresor moko, nayebi te ndenge nini bozo negliger yango. Bozali na tresor moko ya kosakana na yango te. Kasi pasi kaka ezali moto oyo avandaka pembeni ya mwinda ezo beta ye, olie atia ata loboko boye akotia ata alingi atala ah misu ezo sala pasi. Moto avandaka esika eloko ya valeur amonaka valeur te, moto ya mosika nde amonela ye mabe. Omoni sango oyo tozotangisa bino siku siku Soki biso tolobi na bino te ezali tresor monene pe bo negliger yango te. Po bomoi oyo biso bayindo toza nango ezali bomoi na biso te, ezali bomoi oyo mundele alingaki tozala. Mundele nde alinga tozala ndenge tozali boye. Yango wana to servaka ye. Yango wana tosalelaka minoko na ye, tosalelaka bilei na ye, tosalelaka kozala na ye, nyonso ya ye. Oh, mpo na nini biso bato toza na mabele etonda nkita, etonda mayele ezanga biso? Yango wana bandeko na ngai, biso na bino lelo Tobandela nanu na yango nanu siku tosolola. Boyebi pona totangisa nsiku biso towuti Mbanza Ngungu, tokendaka Mbanza Ngungu makambo ya mosala, tokutani na Mfumu Kimbangu kuna, tozongi Kinshasa tozolala na Kinlongo. ya mandalala kolia toloba te po toaki na posa penza ya kolia te nzoto oyo nde tokabaki yango mbeka epai ya tata mokeli kolia mbala mosusu ngenza ya masango nzoto enyokwama kasi molimo ya tata mokeli tata mokeli bokokisela posa na bino na nzoto oyo Kolandela mikakatano moko tokutanaki na yango ya ebele, makambo ya mosala, makambo, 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 nde tolobaki na Tata Mokeli, Ee, totikeli bino nzoto oyo, bosala na yango oyo motema na bino elingi. Nsima ya ntango, na 1985, mpo ngai nakamwaka bato koyoka, Ah, moto epai na biso, ee, asala boye. Na 1985, nazokende na balabala mpo nakende Mangayi, na komi na Kasavubu, nazali kokende na bala, na Gambela, nakomi na ngambo ya balabala Ikelemba, nazotala liboso na rond-point Victoire, namoni banderole bakoma Dieu voit tout. Sima na yango e s'effacer, Nzambe amonaka manso. Tango kaka yango eza ko s'effacer, nayoki na litoyi balobi na nga, Oyebi ndenge Tata Mokeli ayokelaka mpe ayebelaka makambo ya bato. Mbala moko nayoka pression esali na ngai, nazwi mwa nzete, nagunzami, ezalaki ba ngonga ba 13 heures boye, tozokende 14 heures, nabandi ko dessiner croquis wana oyo ndenge Tata Mokeli ayokelaka mpe amonelaka biso bato. Ndenge esali nga bongo, nazokende. Ntango nakomi epai ya ndeko wana, nazali kokende kotala ya mwasi na balabala Mangayi, ndenge kaka natuni ye, mpo ntango tokomi, ayambi biso na losambo. Nsima natuni ye, Oyebi ndenge Tata Mokeli ayebelaka makambo ya bato? Abi, Nayebi te, nabi, Nazwa biki. Azwi biki na lokasa. Nabandi kokomela ye, mbala moko ayoki suki ya motu etelemi. Ndenge ayoki suki ya motu etelemi, atuni biso makambo oyo ozwi yango wapi? Nayoki na litoyi mpe bayebisi nga koloba te. Nayebisi nga bon, mokolo mosusu. Balobi na ngai, kobanda lelo makambo nyonso okomona, kokoma te, simbaka kaka mpe koloba te. Ebandi. Batata, bandeko, nakolikya ndeko wana oyo nakutanaki ne mbala liboso kaka ntango nayambi makambo wana, ayoki suki ya motu etelemi ntango nabandeli ye lisolo ya maye ngai nauti okutana na yango. Akokaki azala na biso te lelo awa? Akoki azala? Bozososola bongo? Mpo ye nde azali lokola temoin ya yambo mpe moto ya yambo. Mais soki aza na biso te, ki contemporain. Ki contemporain. Mpo bazoyebisaka bango na batango wana, ozomona bino soki bozolanda tata oyo, ye alingi kaka losambo. Akipaka vie te, kaka makambo etali kaka losambo. Losambo ya ndenge nini oyo? Mais babosanaki ete minioko nyonso wana ezali mpo Tata Mokeli akokisela mposa na mosuni na na biso. Balongo nke ti 91 nde bapesaki biso autorisation tobanda kotangisa. Donc makambo oyo tozotangisa bino Ezali makambo ya Tata Mokeli babongisaka na bilaka ya Mfumu Kimbangu ete motangisi akosala nini? Akoya. Donc tozotangisa bino te makambo na biso. Tozotangisa bino makambo ya Tata Mokeli mpo na bino. Kasi ya pasi bozotala mingi nzoto oyo. Nzoto. Nzoka ebongaki botalaka maye azoyebisa biso. Nde eza na tina makasi. Omoni lelo biso tozoyebisa bino botala mokili ndenge ekelamela. Tata mokeli nanu bango moko na ebandeli bakeli bambasi, bambasi lokola milimo. Milimo wana tango ekomaki tango Ete Tata Mokeli amonana, milimo mpe emonana, nde milimo wana eyaka kolata nzoto ya bato. Donc biso bato ndenge tozali, ingeta, tovandaka na mokili ya mosuni, na nzoto ya mosuni, kasi ntango nyonso na bomoi na yo, na motu na yo, kaka makanisi ezosala te. Est-ce que makanisi no eza mosuni to eza molimo? Eza molimo. Elingi koloba makanisi na yo, molimo no evandaka na mokili ya molimo, mosuni na yo na mokili ya mosuni. Omoni? Alors molimo na yo nde ezokamba nzoto na yo à partir ya cerveau. Nde azopesa commandement. Bomoi na yo eza na motema. Oyaki kosala nini? Nsiku azotangisa alobi tobotamaka na bilongi ya kokesana, tobotamaka na bizaleli ya kokesana. Mpo na nini? Mpo moto na moto azali na mosala na na ye, aza mpe na ntina na ye. Kasi lokola biso banso towutaka epai ya Tata Mokeli, toye na nzoto ya mosuni. Tata Mokeli lokola amikabolaki biteni na biteni, moto na moto azwaki likabo moko moko. Mais lokola makabo yango ezali kaka ya Tata Mokeli, na esika boyei, bokabwana te kasi bosangana. Mpo makabo na bino ezali complementaire, esalisanaka. Kasi tobosana te ete na kati ya kokelama, Tata Mokeli akeli bato na bato na tango na bango. Mpo mokili etambolaki mpe bongo. Tango ya yambo, tango ya molili, moto na yango mpe akozala mwindo. Tango ya mibale, tango ya moi, moto na yango akozala mpe mosaka. Tango ya misato, tango ya sanza, moto na yango mpe akozala na langi ya, ya, ya sanza. Yango wana tozali na bayindo, tozali na race jaune mpe race oyo emibengaka race blanche alors que eza kutu mpe ata blanche yango te. Hein? Barabe baza ba derive. Sikoyo biso tozalaki na botata mokeli complet, tobungisi yango. Mundele ayeli biso na balokuta, akaboli biso, atangisi biso makambo mabe. Oyo tosalelaka ya kimundele eza botata mokeli te. Sikoyo lokola tovandi boye, soki tososoli malamu, biso bakoko na biso ntango bayambaki mundele, ntango kaka bandimi basalela makambo ya mundele, bakati relation na tata mokeli na biso. Elingi koloba Mitindo oyo bango bazali kosalela ekomi kowuta wapi? Na Vatican? Ekomi kowuta wapi? Epai ya mindele? Est-ce que ezali makanisi ya Nzambe oyo bakoko na biso sima ya Nsinga Nkuwu bakomaki kokokisa to ezalaki makanisi ya mundele? Makanisi ya mundele? Or, soki eza makanisi ya mundele mpo na interet ya mundele, seke ekomi makanisi ya Satana epai na biso. Donc elingi koloba te epai na biso bayindo satana na biso ezali nani? Eza mundele, eza clair. Basusu balobi mfumu nkusu mundele nde satana, biso toyanoli ingeta. Mpo na nini? Napesa bino kaka ndakisa ya liwa. Kolia mpo na epesa bomoi, komela mai mpo na epesa bomoi. Bongo, bato oyo bazolia bilei ya malamu mpe bazomela mai ya malamu babanda kobela mpamba te mpe babanda kokufa mpamba te. Bongo, lokola bato ya kala bakufaka mpamba te, me sikoyo botala lelo taux ya mortalité eza na baniveau nini? Ba hôpitaux, ba dispensaires, ba pharmacie, ba morgue, hein? Mais bato wana bazokufa mpo na bamaladi te. Alors bamaladi wana ezali provoke na nini? Na biloko ya kolia te, na basorte ya bamai ya komela te. Bocomprendre, bososoli biso? Alors bilei wana majorité banani bazosala yango? Bamai wana majorité banani bazosala yango? Bozomela bacolorant, hein? Oyo ezobebisa bino ba rein. Bozolia ba chimie moko moyen kutu expliquer eza te. Olia biloko baloni na engrais chimique. Hein? Okolia soso ya une semaine azo presenter yo nzoto ya soso ya 6 ans. Hein? Est-ce que wana aza soso? To aza kisi? Ntango akoti na nzoto, myome, kisi, fibrome, parce que nzoto na yo Ba anticorps oyo ezali ekondima biloko wana te, bakobunda. Bitumba wana nde ekobota ba kyste, ekobota ba fibrome, ekobota ba myome. Sikoyo bakela na mangomba na bango moko batia pembeni mpo bino boyebaka te ete biloko oyo bozolia nde ezosala bino bongo. Mangomba wana mosala na yo kaka ekangaka bandoki, oh fibrome ya kindoki, oh myome ya kindoki. Mais tata mwasi oyo bazolobela ete tata mwasi moto azoloka yo ba fibrome, akanga yo mabota, ye moko tata mwasi yango mosusu azobela ba myome na ba fibrome. Oh non, tata mwasi wana akanga yo mabota mpo ye moko abotaka te. Mais soki ayebi sekele ya kokanga mabota, est-ce que akokanga ya ye? Mpo afongola ya ye? Mais bakoseli ye na lingomba ete ye nde akanga ya yo. Mobosani kolongolaka autant de zemi. Obosani tozalaki komela ba produits mpo nozwa zemi te. Mais ba zemi technique bozolongolela ya mundele te? Ba kisi mpo nobota te ya mundele te? Eke kokanga mabota sikoyo bakomi kotia bino na batonga evanda na nzoto mpo nobota te. Sima na yango tala maladi ezoya na sima. Hein? Ba produits mosusu ntango bozozwa yango ezali mpo ebebisa bana babotama na ba defaut. Mundele a planifie epai na ye. Mais matondo mingi na tata mokeli po ah ata obombami wapi hein? Ntango tozosolola na bino toyebisaki bino te mundele akomi na suka, akomi na suka, bato bazo reve. Bandeko na ngai, lelo akomi na homosexualite mpe azolinga bato nyonso basalela yango na bino. Mwasi na mwasi, mobali na mobali. Milingi koloba ke kobota esili, elingi koloba ke kokela esili, mpo bango bakomi na suka. Mais biso tobalana mwasi na mobali. Kasi mobali na mobali te, mwasi na mwasi te. Balongo ke omoni nde siku ntina azoyebisa biso bolongola miso na mokili oyo bowuti, bolanda mokili oyo toye kolakisa bino. Bandeko na ngai, kokende kotalisa na lingomba te bayebisa yo tina ya pasi na yo. Bakotia yo na deviation, okoyina moto oyo bazoyebisa yo te ye nde akanga yo, mais nzoka eza ye te. Po bomoi ya moto evandeli na chance na malchance. Soki o merite eloko wana okozwa yango, o merite te okozwa te. Alors bizaleli na biso nanu yango moto ezali na base ya kokende kopesa biso mapamboli to ya koboyisa biso mapamboli. Lelo 103 ans mbotama ya Mfumu Kimbangu. Elingi koloba ntango Mfumu Kimbangu abotamaki, bomoi ya sika eyaki epa bayindo. Bongo sikoyo soki tokomi na 1921, ntango toke epai ya Mfumu Kimbangu, tokolinga toyebi, to, toyoka bango bayebisa biso makambo nini bayeli biso oyo bawuti nango epai ya Tata Mokeli. Bongo po biso bayindo tobungisa notice, tobungisa mode d'emploi, ndenge nini basalelaka mokili, ndenge nini bavandelaka na mokili, ndenge nini bazalelaka na mokili, tobungisa yango. Mundele nde ayela biso lolenge na ye oyo akoselaki biso. Alors sikoyo bizaleli ya biso bayindo ekoma mabe. Mokolo na mokolo totambolaka selon Satan, mundele, et non selon Tata Mokeli. Plus grave, ba classe toke kotanga eyinisi biso boyindo, eyinisi biso bo Tata Mokeli. Bandeko na ngai, tango naza kosolola na bino na periode oyo, Na periode oyo nazoyoka pasi makasi na motema, pasi makasi na motema na eleko oyo. Mpo na nini? Nakolikia bavutuka, tika bomfumu Kimbangu elata bino. Na baye bazolanda na bandako, Mfumu Kimbangu balata bino. Bapesa bino botata mokeli, bosambela, boloba Mfumu Kimbangu, bobino botata mokeli oyo boyelaki na mokili mpo biso bayindo tobika, elata mpe nga nayoka mateya oyo, nasosola bisika oyo nakokisi te, bino bosala makasi bokokisela nga mpo kobanda lelo ti epai oyo etikali nazala oyo tata mokeli alingi. Oyo bino Mfumu Kimbangu bosepelaka na ye, kasi oyo te alukaka komisepelisa pe apesa bino kanda. Matondo tosambela. Pemba Kalunga, Pemba Kalunga, Pemba Kalunga. Mongongo ya ngai wa bino kusuki ya mbubobieka nzala mpanda. Bana na bino na ngonga oyo bazali kobelela bino bolata bango. Mfumu Kimbangu, mbotama na bino elingisa ete milimo na bino ya sika ya lobiko, ya mayele, ya bwanya, ya nguya, ya mosala, ya bososoli, ya bokolongonu bwa nzoto makasi, ya mayele elata bana na bino. Mpo ete kobanda lelo na lobi epai toza kokende, bozoba elongwa epai ya bayindo, boyinga elongwa epai ya bayindo, kozanga ntina elongwa epai ya bayindo, bana na bino bakoma bana mayele. Botata mokeli ezongela bayindo mpe baye banso batelemi mpo na kobunda etumba oyo. Bozala na bana na bino basosola ete botindaki biso te mpo batalaka biso, kasi mpo bayokaka biso mpe basalelaka maye toza koyebisa bango, mpo eza ya biso te, ezali ya bino moko Tata Mokeli oyo bolingaka bayindo na bino mingi. Bino moko bozwaki mokano ete bayindo bakoka kobika, nde botindelaka biso Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu apesi bilaka oyo biso totelemeli lelo. Bolimbisi na bolimbisi na mabunga nionso ezalelaka bana na bino, kasi tika mapamboli na bino ezala na bango na bomoi na bango mobimba. Mfumu Kimbangu bozala na biso. Mpe balongo banso, na nguya iye bosili kokanisela biso kati na vupambu na bino. Isa nde, Ingeta, Keleka Mfumu Kimbangu, Keleka Mfumu Kimbangu, Keleka Mfumu Kimbangu, Kunseki, Kunseki, Kunseki. Lubika tulendo ingolo zeno bitutuadisa mu tulendo etu lumeni kutubanzila mu isande nzi ke lu ingeta keleka mfumu kimbangu yaya kimpa ingeta keleka mfumu kimbangu yaya kimpa Ingeta keleka mfumu kimbangu angi tukulwa masiku ya lulendo wa lunongo yaya kimpa tiata lulendo matondo tokoki kovanda. Pasi toza na yango na motema mpo bandeko na ngai Botala nanu bino moko na mboka oyo Congo na bino banso lokola tovandi boye. Nakobandela bino mpo nakota na eteni oyo tolingi tolimbola bizaleli. Nakobandela na bino na makambo mauti koleka na mboka oyo na makambo ya leopard. Na makambo ya Leopard, mpo na qualification ya Leopard na Coupe du Monde, tozalaki liboso ya ministre ya sport, tosololi. Congo mobimba esouhaitaki Leopard azala qualifie na Coupe du Monde, bongo te? Babengisa bato ya losambo nyonso ya sorte nyonso eza na mboka oyo, sauf religion africaine babengisaki te. Babengisa ba ngunza, babengisa ba mbikudi, oh ba nani, ba coutumier, ba nganga, bato ya losambo, ba pasteur, ba imam, ba mualim, ba marabout, bato nyonso. Boyoka na masolo na ya ba botine. Biso tosambelaki na biso te, mais tolobaki. Tolobi kaka bofuta niongo, soki bokofuta niongo te, qualification pe eza te. Tolobi kaka. Mais batu wana bazwa na ba score, basala na ba propheties. Leopard akatani contre Maroc, periode concordante hein? Na 74 mpo tozwa coupe mpe qualification ya mondial, tobetaka mpe kaka qualification na Maroc. Tozwaka na ntango wana score 3-0. Maroc mpe a se qualifier na 4-1, difference 3-0. Sima ya match wana tolimboli, toye kokoma na Coupe d'Afrique oyo. Avant tobongisi, toyebisi lisusu bango, babengisi bato ya balosambo, bapesi ba pronostic, ba score, ba makambo nyonso.